Biso bamama ya paroisse ya Saint-Ouen, bamama ya Paris Saint-Ouen, tolobi boye, batata bobongama. Soki bobongami malamu te, okozonga na ndako oke kolala na mbetu mpo na nini mama abeti yo na ntinzani, alors que lelo lelo le 9 toza kokana bino mpo te bino batata bolala pongi trop. Biso bamama tolobi bolamuka, soki bolamuki te samedi ekoyindela bino. Batata, lokola ndenge mama alobi bolali bapongi, bino bolala pongi, mais le 9 eza likambo ya mutu kutina 20. Le 9 tokobosana ke tozalaka na batata na ndako. Oleli oleli, ntango tokoya na ndako soki tokobongisa tobongisi, mais le 9 tata abosanaka nga nabosani yo, mpo eza bitumba. Lokola bolingi kondima te ke biso bato tolakisaka bino mosala, le 9 bokovivre ndenge basalaka mosala, tokoapprendre bino. Le 9 tata nayebisi yo bongama, tata moko akolela mpo nkuba oyo bokozwa nanu bozwa yango te. Nakanisi na ndako soki mama alambeli yo fufu okolinga kolia yango te mpo na nkuba beti yo ezoswa yo na nzoto mabibi. Nakanisi batata bazominimize likambo oyo. Lokola papa Simon Kimbangu Kiangani ye moko atindi topesa bango maboko mokolo wana, batata tokowutela bango na kati ya ndako, me ntango tokokoma mokolo wana la brushi bokabwana ekoti, tokobeta bango mpenza na malembe. Bakobetama na malembe, bakobetama na malembe, bakobetama na malembe, bakobetama na malembe. Toza kozela bino bapapa mokolo ya le 9 avril. Batata bobongama, mpo biso bamama tokoya nde ya kotelema. Tokobosana ke bozalaka batata na yango, bobongama mpo nkuba oyo bokolia. Mama oye! Est-ce que océan ekaukaka? Jamais. Bon, tokotala rendez-vous le 9 avril 2022. Biso na bino batata. Bamama oye! Bamama oye! Bamama oye! Oye, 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 soutien de l'église. Eh, biso bamama tolobi boye, ata touti ndako moko, ata tokoti na mutuka esika moko, na la briche tokabwani. Mosala papa Simon Kimbangu azoluka bamakesa baa na confiance ya bamama na ye. Tokotia papa maboko ndenge mama Mwilu asengaka papa Simon Kimbangu zwa mosala na kotiela maboko. Bamama oye! Biso tozosalela papa Simon Kimbangu, tozopesa ye maboko. Bapapa, toyebi nyonso bino boza fondation, kasi na mokolo wana le 9 tokonyata bino bafondation. Biso bamama tosi totelema, biso nde tobandaki mosala yango, topesaki maboko epa papa. Lelo oyo bino bapapa bokwei, jour wana tokokontinue kokwesa bino kaka. Batata mingi ya koloba eza te, bobanga parce que boyebi mama Mulu moto asimbaki lingomba. Ntango papa mama Mulu abetaki ngonga, boyebi lingomba etikalaki mpa ya nani? Banda papa Simon Kimbangu akendeki na Lowa, na Lubumbashi pardon, ti na mokolo ya lelo nde mama Mulu asimbi lingomba. Donc bozala mpe du respect epai ya biso bamama, meme na bandako tofandaka, biso bamama tosimbaka bandako. Donc bapapa vraiment bozala mpe du respect, bopusana pembeni na biso te, po soki te jour wana tokoniataniata bino, bokondima te ke biso bamama tokoniata bino. Donc bozala na respect, bobanga ndenge tofandaka bino 9 mois na libumu, ndenge bokobangela biso papa. Tokoloba mingi te, ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani alobaka makolo ya nyoka na moto, mokolo yango nde tokoyeba.